Musanga sarai kuna bibe lumete zaraja kitoko pasema mpungu ba idolatrino zinanda kwa mika elongwa kiwana. Watsacha wana shambu mwako meba kangaki yangu baza kusala mwa sute. Mama ya likamboza boye. Mm-hmm. Batu mwako baza ikate espion. Ba utaki na mboka mwako boye na tribi ya badan. Batu wana baza ipe na village te, baza ipe na plasa kufanda te. Balobi ete, bino bakate espion boke nipe banzinga nzinga boke ni koluka village ni nito, site ni nito, peini nango eko hiko zara ete eza empe libre, mabela kitoko obisu to hiko atake bango to salige, so hito kanye, to rekipere village na pope to zwa nefiske mabele pope to zako waya waya kabo esanke mabele ezala le katre espion oye bible lobi ete tamba koma ki bamoni village nika bakoti nanda pa mika wana kukota bakota ki bakuta ni na nani na papa pasteur wana ni fiti kwa na oh ya zako tatu na lai ba tatu le lai yewa na yewa la problem na pasteur na lai na bango nisi ba na ni na chala kasi yewa na bakuta ni wana kama bakuta na ki bare kule tre pasteur wana ba bime yozo vanda wazo sala ni yozo vanda kwa au pasteur tena la vanda kwa au teme na vanda pa masana au amika tuzo na pshona pe au shalom ba bime okay wao bina mzungu la ba bime ba eski wa bombi sekre ba bime tuzo na soka de passage pe biso. Kuvanda bavanda kama Michel nikamoni bangabi ah me batu oyo ngana zo mona ko esprit la bomona ngai zo simba te eski boye bali bina bien pasa bi shalom na yeba moma kimya ezali na ko traiter so ipe des ordres ezali ngana ko travailler na bango wa me Michel sepela kite abi pasa ngana zo mona batu ole quatre batu oyo esprit la bomona zo simba te na ngai pasa bi shalom na ko zo swena bango batu ana baleka kina bango. Siko la famba leka ba mona ki ndako ya Miche ba kontrola ki yango. Ba mona ki te zaina chambre zaina ba bijou ya makasi. Me ba sala ki desordre te ba continuer. Ba ke na village msu zaina pembe ni msu ba tu na village ona ba mazala ki ba tami te mama lamu. Ba ninga ka bitumba te. Ba yamba ka batu ba sala hospitalité ba lela ko yamba même ba paya. Vile moko ya kitoko ba ndako te kitoko ba tonga ba vanda na ba ona ki nyoso. Bakate espion oyo bazongi na village na mwa banani ya badan. Bakiko yeb sage oh tala makamto yo kuta na kuna memboka mwa to moni wale za pamba. Mutumo ka fami mwa ka ifanda ka wana. Mero mzuto kei. De to moni ba fami e bele mabote bele mba tango baza wata kimia. Baza wata ke da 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 e. Je ne crois même pas ki ba yuko njima to sala nini bitu mba biso na bango. Wana ne mboka mfuto kino ko sala nini. Ko kanga. Bebito fanji wana. Hmm. Eh. Tribi ya dane, wewe su badane baba tribi wana ya banani yabana ni yabana leyat. Dane bana leya? Bo dane azali mwana ya oh Rachel pesa ka servant na yeye donc azali abota na servant ya Rachel. Bien, wewe zo ko lobaka na batu kuna. Donc ningi lo bayete dane mama ani zabanza uzui ya Rachel parmi ba servant na yeye ndia pesa ka baona nani? Na. Na Jacob kwa bota ne ba no baba na wana dan baza bana ya nasima ya Rachel ba tele mi na mi masasi mama manini mama chef na bango bibundele nyoso ba biale to tele matoke ni kwa take village wana ko ya baza ko ya nzela ba yo ko me pa nani e pa ya Miche ba kote ba Miche ba ni desordre wana ni atamba ba ni desordre Miche talia MC pasta. Ali pasta ni na yebi saki yoke ba le quatre ba to bango na reconnaître ba bilongi yango. Bazongi lisusu. Omoni siko desordre ba tuna ko yamba bango awa. Pasteur Abi Shalom la ko traiter na bango. Pasteur ake a traiter na ba to ba pa do bobo mali bota ote pasteur ba zalaka ba ta malamu e pa ina ngai. Yango na botika bango ba bi sava. Toko boma bango te ni toko bota ba ka biloko ntalo. Pasteur ba esti ba funda ki plan da ko na kezana ba bijou. Ba koti na ndako na kombu la ba bijunion so ba oh ba idi ya ngonyo so ba zuya ona ndako na Miche ba zusu na pasteur wana ba bi na Miche yo lokola bomba ki pasteur na biso awa ko pa sa moko na kati na biso to za ko kende na ye ba ti ya ga mama ya Miche na Miche ba on ba le ya bi lokan ta lo nyoso na pasteur na pasteur ba ke na ye ni bi tende ba za mitema mama ba ke na ye. Bake wapi? Bake siko na mboka oyo tolobe zanga batu mitema na lamu. Bato mo village anga za kobe ngo komo ya Laishe. Laishe. Eh. Bakoti na vila Laishe sako bitumbe bandi. Pa bata Laishe ko baza kana bitumba te baninga na ko bunda te ba pile bango. Bible lobe te ba saka ki village ona au point o babomi bango nyonso batikani sosote.
Zwa pentir boma yango baye bana lelo ko laishi bakolobela onsute batse kombo na bangwana dan edan eta obino village na jibokolo bakoma welcome to Kibokolo ville n'est-ce pas baye ba bomi yango nyonso makama Kibokolo ko lelo esili ekoza asute ba remplacer komba Kibokolo village batse dan maman. Saga de makira yango tuzakolobela ka awa. Est-ce que moni ezi siko bana Israel mpira mosikonika libulu, n'est-ce pas? Libulu kibenye. Ndenge ni? Makamba sosala kako boma ko mwana vanda sala makamba zanga tina wana isala ba bibulu kako mwana mtu sala. Me bibulu ku tuta msusu ponga pe nazana mbwa eo nanga eo mswa kompena kanga hii. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Pourquoi vous avez un peu de temps? Vous avez un peu de temps. Vous comprenez? À part ça, maman, tant que réponds à ce que et puis tant que vous avez dit, vous avez place que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Israël. Que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Le yamot dali siko. Alléluia. Le pressare Joachim Zambona. Imiana mose mana zuma promotion na mosala. Baninga na yo. J'espère que pasteur Oyo, Moussala Sala qui est dans le village de Badan, Moussala Oyo, qui va passer dans le village de Badan, dans le village de Bissot. Il y a un autre qui va passer dans le village de Badan.
Merci. Et passez au yo qui est en train de communiquer à Salah. Zamba zamba lamu.